Full Power TV1. Yeah. Full Amaraka qui est liboso, image kitoko, conception kitoko, kitoko. Kitoko. Yeah. Full Power TV, number one. C'est ce que je suis en train de dire. Yeah. Full Power TV, il faut aussi ajouter un. Voilà. À la fin. Yeah. Okay, hey, what's going on, people? What's going on, everyone? So, I'ma call you so you can follow Full Power TV1. So, don't forget, go follow him, give him the love. Full Power TV1. Vraiment, je l'aime beaucoup. Merci beaucoup, papa. Donc, on y fait pour toi. Biloko bozomona neige ndenge nini ekangi mutuka donc badifficulté tozokutana nango na mosalo yango donc eza basécurité ayayay ozomona ndenge ozopatine What is they call it Full Power TV, patron ya Full Power TV. Ah, yango wana pièce unique. Bonjour mes chers amis de Full Power TV1. Donc là vous avez devant vous votre humble serviteur Willy Bikoli de Full Power TV1. Mes chers amis, lelo lisusu toye kaka na kati ya chaîne abiso ya investigation Full Power TV1 justement pour na ko solo na bino ko pesa bino message nini o toye nango ya mawa message ya pasi na motema ozo komona ke quelque part kolongoli même chapeau parce que to pesa quand même honneur et respect na bandeko na biso o batiki biso. Vraiment, les alliés passent, mes chers amis. Il y a qu'au perdre un bateau, de perdre. Vraiment, de ici, à Moula Modimbate, de perdre déjà jusque-là 4 personnes à Kati Iowa. Donc 3 personnes à Iowa, Moko, à l'extérieur, il y a Moka. Oyo Biso Toyebi, à Kati, il y a information. Oyo Togoy Kopé Sabino pour l'instant, mes chers amis. Vraiment, na batu 4 oyo to enregistré na kati ya chaîne abiso ya Full Power TV1 tozo komona deka ya mamo oyo eyeli biso na koki koloba na semaine ou soit na mois oyo toza nango vraiment epesi pasi makasi parce que ba mort nyonso oyo
mibale oyo elandani ezali kaka mort ya baaccident ya bavoiture. Vraiment ezali pasi na kati ya bamort wana ya baaccident ya voiture. Nous avons notre frère, petit frère oyo akufaki liboso na kombo ya Patrick, prénom na ye ezali Patrick, toujours na trahison na accident ya voiture. Oye koleka na ndeko leki na biso mosusu aye kotika biso oyo vraiment corps nanu ezali na morgue en attendant comment dirais-je bamakambo nini oyo tozokobongisa mpo ke bafamille bandeko mosusu fale baya mpona koassiste na kati ya matanga. Donc ndeko je pense ke na minute oyo nzoto eza na morgue mpo badémarche ezali kosalama na kombo ya ige oyo auti kotika biso kala mingi te kaka problème ya accident. Mes chers amis, vraiment mes chers amis, ezali pasi komona ke bandeko na biso oyo mibale na uti kotanga bakufi batiki biso kaka na nzela ya baaccident. Ezali pasi makasi, pasi tokoloba nini, Nzambe ayebi. Tokoki kokomante te comme bato ya mokili toloba ke ezalaki boye bapesaka conseil na mowei te parce que ye akei déjà. Bapesaka conseil na motu oyo atiki biso te parce que ye akei déjà. Il n'y a pas de relation entre le vivant et le mort. Tokoki kopesa baleki oyo conseil te parce que bakei. Mais ntango bazalaki na bomoi nde ntan oyo ekokaki na biso ya kopesa baconseil. Mais Nzambe apemisa molimo na bango na kimia. Ezali choc na kati ya ayowa komona ke tozokoperdre bandeko mingi surtout biso na kati ya communauté congolaise. Mingi baza kokufa kaka na baaccident ya bamituka, mingi kaka baaccident ya mituka. Vraiment ezali pasi. Bandeko oyo bazokolanda ngai tomitala malamu, tomibongisa malamu parce que ekoki kokontinue boye te soki botali mingi bamatanga mingi oyo tozwaka awa na kati ya ayowa eyaka mingi kaka na makambo etali baaccident. Molimo ya baaccident elingi kosimba biso, kasi qu'est-ce que nous devons faire pour que makambo wana et se reproduire et se répéter. Vraiment mes chers amis, nous avons fait ce conseil avec beaucoup d'amertume. Yakolobake tango mususu bisope tozalaki komema bamituka mususu ozokomema boye mwa ba vitesse par rapport ya pression ya mutuka oza nango ba gros cylindre ainsi de suite. Mais komona makambo nyonso ezoleka ya baliwa na kati ya bandeko na biso interpeller biso epesa biso mayele de façon que tokoya na kati ya makama ya modèle oyo te parce que ezali passe komona bandeko mibale batiki biso oyo na kombo ya Patrick akomaki tina niveau ya superviseur. Ezali vraiment parmi ma responsabilité à minene oyo eza na kati ya ba société américaine. Ndeko oyo akufi jeune atiki biso na pasi na motema na baleki oyo baza na botosi. Ndeko oyo azalaki vraiment leki moko ya botosi makasi atiki biso pasi na motema. Bandeko nayebi te na koloba nini, totikali na choc na pasi komona ndeko leki oyo botosi na kati ya trahison mobimba bayebaki ye soki azosolola na yo atie biso na se. Makambo oyo tomonaka yango te awa na kati ya bamboka oyo eza presque impossible okutana na leki oyo aza na botosi ya ndeko wana. Patrick atika biso superviseur eza pasi na motema. Elelo oyo lisusu toye kokoma na problème ya ndeko na biso ige
oyo azalaki pe parmi baleki oyo tozalaki na bango tobandaki kotravaille na kati ya société moko lelo oyo aza lisusu na biso te kaka na nzela ya accident mes chers amis ezokosala mpasi tokoki kozala baproblème tokozala na makambo na baleki na biso me tomonaka bango en vie me oyo baleki bakomi kokufa lokola bapompe kisi insecticide na place ya bampese na baliwa oyo ezalaki prémédité baliwa oyo tozalaki même pas na idée. Mes chers amis, nous devons faire attention par rapport ya babiloko tozokomema oyo ezanga miso bamituka tokoki kokata vi na biso na mokuse na batemps oyo nzambe apesaki biso te. Mes chers amis, makambo oyo etali bavitesse na speed ngai etant que Full Power TV nayebi motuka eza nini parce que nakanisi bandeko bayebi ngai bayebi mais nakoloba ke ce n'est pas une bonne chose omema na bavitesse exagérée moto oyo aza expert na conduite ya motuka azali te. Donc ça veut dire qu'on doit se répandre, on doit se repentir, voulais-je dire. On doit se repentir par rapport à ma vitesse, pour renoncer à ma pratique parce que tous on perd ce qu'on tali. Histoire ya bandeko nyonso bazotika biso na kati ya États-Unis surtout na État Iowa. Mingi eza basé na problème ya excès de vitesse. Mingi ezali ba accident kaka ya mituka kaka ba congolais eza na place oyo mosusu bandeko na biso pe ba congolais baota ekotika biso oyo ke voiture epanzana donc bazozwa bato bamorceau bato bapanzani na kati voir même hélicoptère ekitaki mpona koya kodépêche kozwa bacorps banini tosala. C'est pour vous dire que mes chers amis biloko esalemi na maboko ya bato eza na bakaprice biloko esalemi na maboko ya bato eza na bandenge nango tolandaka te bapuissance ya babituka oyo eza na kati ya Amérique parce que eza liwa totambolaka na liwa tobimaka na liwa surtout na bamisala na biso oyo tosalaka ya ba 45 minutes ndeko mosusu akokomema 45 minutes akei azongi ntango ozozonga na butu fatigue pongi okoki kosomnole fatigue ya mosala okoki konimba. Vraiment c'est très dangereux mes chers amis, c'est très dangereux. Vaut mieux koma na retard ozwa point na mosala que ozwa accident operdre famille otika libota na yo vraiment ekozala malamu mingi te. Mes chers amis, oyo nazokopesa conseil comme un grand frère, comme un frère, comme un petit frère, comme papa. Vraiment mes chers amis, toute la manière na biso oyo tokoki kose comporter 2022 tokota yango na vision mosusu na façon ya koconduire mosusu parce que nayebi ke ntango mosusu okomonaki osombi motuka ozoko se poser ba question motuka oyo nano na utiliser mpena bavitesse nango nyonso te. Mais papa bamituka oyo tosombaka liwa il faut koyebaka ke motuka yango erepondaka kaka na ndenge oyo ozomemela yango. Soki omemi yango malembe ekei malembe, soki omemi yango mbango ekei mbango. Mes chers amis, je ne condamne personne, mais toutefois nazokopesa kaka conseil étant que grand frère, étant que papa, étant que
yaya etant que leki etant que mwana ya koyebisa bino ke toyebi makambo ya mituka moto mosusu okomema mutuka me oyebi te comment mutuka ezofonctionner. Mais nous avons eu la chance ya koyeba eloko nini esalaka ke mutuka ese déplacer, eloko nini esalaka ke mutuka etambola, biloko nini elekaka na kati ya mutuka ntango yo démarrer yo ozomona kaka quand vous mutuka ekei babiloko esalamaka wana ba 4 temps ya moteur, ba explosion esalamaka na kati ya ba chambre de combustion, ba mélange il y a air comprimé na essence na kati ya chambre ya combustion et ça l'explosion ne ko permettre yo tango démarrer omoni quand son ya moteur ebimi eza na ba moteur mosusu awa na kati ya Amérique ba voiture ozomona voiture eza moke mais eza sport. Voiture mosusu okomona yango eza moke mais eza V6 oyo bozomona bakomi V6. V6 ça veut dire que moteur en V, donc ça veut dire nous avons deux types de moteurs, moteur en ligne et moteur en V. Donc moteur en V ça veut dire que ma piston eza divisé en deux parties, eza lokola livre akopesa bino exemple. Ma piston ezali 3 eza koto oyo 3 eza koto oyo yango babengi yango V, moteur en V, donc pesi forme ya V, donc eza moteur oyo ezali puissant. Et puis soki olongwe kote ya bamoteur wana ozomona eza na babiloko moko bakomaka na se ya ba V wana soki bakomi V6 bakomaka biloko moko wana eza na bachiffre moko bakomaka mopanzi okomona batie 4.5 ou bien batie 3.2 wana ezolakisa puissance ya moteur. Soki osombi mutuka oyo eza na 5.5 kosala blague te wana eza ba gros cylindre ba 5.4 ezali ba moteur oyo eza vraiment très puissant okokuta yango mingi na batundra batundra ezali ba marque Ford Explorer oyo ba gros cylindre ba V8. Mes chers amis, ezali ndenge moko te na mutuka oyo ezali 4 cylindres. Mutuka 4 cylindres ya 0 ou 2.0 eza puissance ya moke et puis na consommation eza différent. Donc mes chers amis, soki nazo koloba eloko eza kaka justement mpona kointerpele biso ya koyeba ke biloko tozo komema eza liwa tosala attention nakoki kopesa leçon na bandeko te mais ezali quand même accident oyo ye tokoki kopolémike te tokoki koloba mingi sur ça te mais tozo kopesa kaka quelques éléments na bandeko oyo batikali parce que mowei bapesaka ye conseil te ye akei déjà bible ezokoloba na biso ke il y a pas de relation entre les morts et les vivants. Yo moto otikali zwa makambo oyo Full Power TV 1 azokoloba en considération. Toza ba responsable, toza na ba grande responsabilité oyo ezozela biso vraiment ezali pasi owana tolobaki na cadre ya deka oyo to soulevé par rapport ya Patrick oyo azalaki superviseur na Tyson na leki na biso mosusu mpe aye kotika biso nzoto ezali na morgue na nkombo ya Ige. Vraiment Ige oyo tozoloba awa eza Ige Mangembele te bosala confusion te parce que nkombo ya leki na mesalaki mingi na Ige na obengaka Ige mais Ige oyo akufi eza Mangembele te.
Mes chers amis, kake lisusu na matoi ya koyoka lisusu sango ya mawa oyo epesi lisusu passe pendant que pota ezali nano ya baleki na biso batiki biso toye komona lisusu vraiment mwasi ya mosali ya nzambe monene na kombo ya Pasteur King oyo papa oyo boboto papa oyo vraiment alakisa biso ke mosali ya nzambe ezali nini kozala humble kozala na boboto kozala na kosunga vraiment papa oyo molongani na ye atiki ye epesi pasi bandeko nakanisi tolanda ndenge bafoto eza kodefile na kati ya Full Power TV 1 bomona bafoto ya bandeko oyo batiki biso pasi na motema tokosala nini nzambe nde apesaka nzambe nde azwi bandeko eza pasi komona papa na biso Pasteur King ndenge azalaki na mama bisika nyonso na mama vraiment esali pasi topesi bacondoléance na biso na kati ya famille ya mosali ya nzambe monene Pasteur King oyo azali na une grande église na niveau ya North Liberty na participa pe na mama bainvita mama mpona kokende koteya sango malamu na kati ya église wana tomonaki accueil comment cette grande famille baza na unité ndenge nini bazali na kati ya makambo ya corps de Christ na kati ya lisanga ya bonzambe vraiment papa topesi yo bacourage nzambe nde apesaki yo mama bozala na ye ensemble ata mama azali te kolemba te koba na mission na yo nzambe apesi yo papa po tomonaka généralement bacouple mingi chrétien soki mama akei to papa akei okomona ekofragilize moninga oyo atikali mais biso étant que corps du Christ papa topesi yo makasi de façon que ozwa makasi ya kovivre mpona koacheve oyo ezali mission oyo nzambe apesa yo na se la mokili tozo kopesa yo makasi papa King ozala makasi ozala fort par rapport ya situation toyebi pourquoi moto oyo bofandaka na ye bolalaka na ye mbeto moko lelo oyo azali te okobaluka boye ntango mosusu na butu papa eloko tokosenga na yo comme mosali ya nzambe ezali kaka ya kozala makasi parce que eza facile te ya koperdre moto oyo aza molongani na yo oyo bozwaki temps ebele ya kozala ensemble eza facile te mes chers amis ce n'est pas facile mais nakopesa yo quand même makasi papa ya koyeba ete oza na mission monene oyo nzambe aponeli yo oyo nzambe atie na yo po ete okende kodepeple kan ya diable mpona kopeple kan ya nzambe mosali ya nzambe kose laisser faire te nayebi ke c'est trop fort nayebi ke eza makasi mais papa zwa makasi l'homme de Dieu Pasteur King zwa makasi ezali facile te eza facile te vraiment bandeko bozolanda
nakanisi boyebi malamu papa na biso pasteur King oyo azali papa moko exemplaire nakanisi bandeko nyonso oyo bakolanda video oyo tozo kosenga na bino bokende koconsoler papa oyo parce que maman azalaki vraiment lokola mwasi en général azali kaka force ya mobali mwasi nde apesaka mobali courage na bamakambo nyonso tosalaka basi nde bapesaka biso courage. Mes chers amis, eza mawa ezali pasi tina ndenge na telemi ou bien na fandi awa na kati ya plateau vraiment ezokosala pasi ezokosala nga pasi na motema ya kopesa bino vraiment une très mauvaise nouvelle oyo eyeli biso ya bandeko nyonso batiki biso ezali mawa mingi ezali mawa mingi. Et puis je lance un appel dans la communauté congolaise que Oyo Full Power TV One ezali chaîne abino quelque part bandeko Oyo baza élu na kati ya communauté congolaise en commençant par le président de la communauté congolaise Oyo ezali chaîne abino boyaka par rapport ya ko éclairer pe population ya population oyo bavotaki bino par rapport ya bamakambo nini ezokosalama par rapport ya baprogramme ya matanga par rapport ya bamakambo nyonso ezokoya vraiment tozokoinvite président nanu lokola banzoto eza na kati ya bamorgue banzoto eza na kati ya baplace ya malili programme ndenge ekosalama bapesa biso ouvertement tosolola na président tokosolola na conseiller, vice, ainsi de suite par rapport à la situation nyonso oyo ezokoleka awa to lansaki communiqué wana to pesipe bino yango lisusu de façon que bo tenir compte aussi ya makambo oyo kosenga ke bandeko pe bayeba eloko nini bozokanisa baorganisation yango ezali ndenge nini par rapport ya makambo oyo tozokobongisa mpona kokende kokunda bandeko na biso bakende kopema na esika ya kimia. Vraiment, ezali très important, Full Power TV One a lancé moi communiqué pour la communauté congolaise par rapport à Makama, par rapport à Maramionso, Oyo, ils ont comme la biso, Toyeba, Dengenini à Posolola, ce qui président a disponible, en tout cas, et vous allez malamoupé, alors un mot par rapport à Makambo, ils ont koye la biso, Nakati, il y a communauté, et puis des conseils aussi, et Kozalazala. Par rapport à la conduite, par rapport à ndenge tozoko vivre na kati ya état oyo ya Iowa pour éviter peut-être l'accident ou ezali peut-être inattendu na kati ya bavi na biso to meka kosololaka de façon que bandeko batikali pe bakoya na kati ya bapiège te ya makambo mosusu ezali pe rôle important ya kambi ya communauté oyo bazalaki élu pour na kopesa quand même une lumière na population par rapport ya ndenge nini okoki kosala vraiment wana toleki toza lisusu na sango ya mawa mosusu na oyo ekomelaki biso nazwaki information au lobby à partir à 0h vraiment on était en contact avec le président du conseil d'administration Dan Mwamba Oyo à perdre maman na yepe na Congo vraiment na yebisio moi oyo vraiment ezali moi ya makambo ebele ezali moi ya mawa mingi tokanisi vraiment que ezali malamu te toza pe na ndeko mosusu monsieur Dan Mwamba oyo apesi biso information par rapport ya mama oyo aboti ye akufaki na mboka mais normalement tokozala kuna na salle moko ekozala na sedan rapide oyo ke bandeko nyonso oyo bayoki pe communiqué oyo
baya pour assister monsieur Dan Mwamba na seda rapide pour que ça y botte pour consoler parce que les poupées azana likama à perdre o ezali source place yo tobutaka maman o ya botier kanisi ozana ba image te hein to kosenga quelques images et ba photo to la bino au mona maman ya président Dan Mwamba ya conseil d'administration donc lobby samedi donc dans la salle, on a cédé rapide, je n'ai pas eu l'adresse, mais on a cédé rapide. Moto nyonso azana numéro ya monsieur Dan Mwamba et vous avez malam mingi ya kobenga yepe kopesa ba condoléances par rapport ya likama o yeli. Vous appelez un ndeko na biso mosusu pe congolais oyo a perdre maman na ye je crois maman oui à niveau ya Congo oyo ke vous allez vraiment dans l'information qui est sauté, mais vous pouvez dimanche na Broadway. On a dit que Matanga ou les alliés, il y a perdaki motonakati à Broadway. En tout cas, vous pouvez pour consoler les conabiso, oyo azupe likama na Congo, oyo maman oya yepe atikiye. Donc vraiment, les alliés passent. Bandeko na nyonso oyo tokoki koloba awa ezali ke mabe ekoki koya atako biso bato oyo tobengaka ke tozali bana ya nzambe mabe mpe ekoki kokomela biso mais ce qui est important ezali nini kosaccroche na nzambe wana mpe kotambola na nzambe na ndenge oyo ekoki na ndenge ya solo na ndenge ya baventure te parce que ntango ozo kotambola nzambe na ndenge ya solo yebake makambo na yo nyonso ekozala polele makambo na yo nyonso ekomarche comme il se doit. Mes chers amis, nakomi na suka na tiki bino na maboko ya nzambe bandeko oyo bazali na posa aussi à soutenir chaîne par rapport à l'émission, par rapport à nyonso tozo kosala. En tout cas, vraiment nos portes sont grandement ouvertes. Oyo ke tokoyamba bino nyonso ba oyo pe bazana besoin ya ko passer na émission pour participer. Oyo bazana ba dilemme, oyo bazana ba makambo nini oyo bakoki kosala mpona koaider peuple de Dieu parce que ba témoignage ezali biloko esalaka malamu que voilà ngai nazali na situation moko difficile nzambe abikisi ngai ou nautaki Congo tala boye makambo na ngai ndenge elekaki boye oye koexhorte baninga na nzela ya chaîne na biso ekozanga te mpe kobenir yo parce que témoignage ya moninga mpe ekoki kosala ke pesa pe makanisi malamu na bandeko mosusu bino bandeko na biso ya Full Power TV wana na pesi bino nyonso mbote bisika bozali na pesi mbote na bandeko baza en France bao baza partout dans le monde parce que toza na ça c'est une chaîne multidimensionnelle bolandaka biso partout vraiment to pesi bino mbote mingi Zambe na lola azala bino lelo tolobi kaka makambo ya pasi oyo et déranger biso na kati ya Full Power TV 1 par rapport ya baliwa ya bandeko na biso tozo kolela na bango ensemble vraiment ezali pasi mes chers amis merci tokomi na suka bye bye na bosanité na pesi mbote na mama oyo azali pe mopanzi na ngai oyo mama évangéliste Claudine Nyangole oyo azali bolonga na ngai oyo balobi ke zala na mwasi ya kobanga nzambe oyoka esengo ya vie donc vraiment mama nzambe apesa yesu mikolo ebele ya kozalaka toujours pembeni na ngai mpo yo nde ozali support yo nde ozali protection na ntango mosusu bitumba eyaka me ntango ekuti prière ya mama nyonso ezali nile sans effet. En tout cas je t'aime bien vraiment l'os de mes os. Des gros bisous, je t'aime de tout mon cœur, je t'aime, je salue toute ma famille, mes enfants. Vraiment Nzambe abatela biso apé sa famille oya Willy Bikoli Makasi de façon que à tenir vraiment tokutani na mikolo ezali koya. Merci, bye bye.